Obetaka mpe tolo mingi. Tu émission moko osalaka, olobi obengi chef de l'État na téléphone, balobi orgueil eleki yo. Papa, orgueil eleki yo. Donc ntango bazofinga nga boye, nandima naloba: "C'est quoi ça?" Naza yuma na bango? Naza yuma na bango te. Mpo moko nani, inspecteur IGF alingi te, baprometaki ye soki osali bien ti mpona soki akwei, yo kozwa place na ye. Ye alingaka koma ministre ya Oui, d'abord amekaki nani primature kaka na journaliste na ye wana, amoni ke simbi te, akomi mokanisaka azwa ata ministre ya Finance, azalaki baencourage. Esengo mingi, bandeko, esengo esalaka ngai soki nazali en contact na bino. Lelo asololi spécial, spécial mpona nini? Parce que tokoyamba moto moko aza kosala actualité mikolo oyo. Nalukaki, naluka ye mpo nkombo na ye, soki obeti yango mikolo mpenza na Twitter mpe partout, nkombo na ye kaka ezobima. Naza na esengo ya koyamba papa na biso Nicolas Kazadi. Na ye tokosolola, apesa biso baéclairage ba, na bazone d'ombre nyonso, mituna nyonso bino bomitunaka par rapport na ye, ya mosala na ye, par rapport ya Congo mpe ya baactualité. Nicolas Kazadi, bino moko boyebi, azalaki ancien ministre ya Finance. Nga mpe lokola naka mwa songisongi, balobi le mosusu nouveau gouverneur ya Banque centrale. Tokoyeba kaka nyonso na ye. Esengo mingi, papa Nicolas, esengo mingi ya koyamba yo, papa Nicolas. Bana mboka balobi ndenge nini osesantaka ntango bakritikaka yo, ntango batraitaka yo oyibaki, odetournaki? Yo moko osesantaka ndenge nini? Mama, eza mawa, eza mawa. Nakoloba te ke nasepelaka nango, mais à partir du moment où nayebi ke naza motema pembe, naza na problème te, natalelaka Nzambe, nakumisaka Nzambe. Mpo ngai na vie na ngai, nayebi ke soki oaffronte baaccusation ya lokuta, c'est que bato wana banguna bamoni étoile moko na kati na yo. Ezalaka kaka ndenge wana depuis nabotama, et donc nayebi mpe ezalaka, ezocontinue kaka modèle moko. Nabangaka te. Bangaka te. Nabangaka te. Naza na elikya na ngai na Nzambe. Nayebi ke bato ya motema mabe bamoni eloko eza na kati na ngai. Papa, awa na nini, bayebisi biso mokonzi ya mboka azali mal entouré. Toyebi ke Nicolas Kazadi est un très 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 proche du président de la République. Ntango bato balobaka bino nde boza kopesa mokonzi baconseil ya mabe, ye azali mosusu na makanisi malamu, mais Nicolas Kazadi pembeni akoloba te oyo te boye. Ya solo wana mpenza entourage? Mais ngai mpe nakoki koloba ndenge moko. Oyo nyonso eyeli ngai wana eza kaka mpona même entourage wana ya mabe te. Ngai mpe naza victime ya entourage wana ya mabe, et la preuve, c'est que bato bakanisaki na kolenga, na kokima, nazwi mbongo, nazobomba yango. Ngai eyo te, ata minute moko te nalenga te. Nalakisai, nalakisi bato nyonso ke naza pembe, naza eloko ya kobomba te. Na affronte bato ya lokuta, basuki mpe. Mais comme bandimaka défaite te, baza lokola Satana te, bandimaka défaite te, babandeli lisusu. Mais bato wana kaka, bato ya entourage ya mabe wana nde bazokontinue mosala na bango. Eza ya solo, président aza na entourage ya mabe, na confirme yango. Ntango bakotanga Nicolas Kazadi, eloko ya liboso bato bakomona kaka lampadaire forage. Basurnomma ye okutu moyen aloba yango yali te, mpo biso tokala na mwa politesse. Dossier oyo ya lampadaire forage oyo, lokola nazwi yo, betela biso en lingala facile mpo bato ya mboka bacomprendre. Odetournaka wapi? Osala nini mpo lelo nkombo na yo ezala lié na lampadaire na forage? Ngai nde mpo natuna bino bajournaliste motuna wana, mpo ti lelo babandi na baaccusation. Nameka kosala conférence de presse boye: "Oh, toza na besoin ya conférence de presse te. Eh, zongisa lampadaire, zongisa forage." Likambo te. O bake tokomi ti na parquet. Ngai abi: "Bon, problème eza te, ngai moko nakende pa bajuge, naloba, napanza makambo nyonso, ezala clair." Ekomi ngai nalandaka bato ya parquet. Omona wapi ngai naza kolanda bango? O te, okoki koya te mpo nanu balever baimmunité na yo te. Ngai abi: "Esala eloko te, ata eza te, ngai nakoya koloba." Ekomi ngai nalandaka bango ti finalement bakei kosenga na parlement levée nani, mpona levée ya baimmunité, mpo bayoka ngai. Mutu azalaka aza na eloko ya se reproche, akozala na comportement lokola ya ngai. Ke nga moko nakimaka na nsima ya bajuge, nalobake non, boya tovanda, toloba makambo, toyeba soki ngai nasali nini. C'est comme ça que je me suis comporté depuis le début tina suka. Lampadaire na forage ezali deux projets oyo ezali ke basigné yango. Ngai nazalaki nanu ministre te, nazalaki nani te. Bango basigné yango na baministère misusu, na gouvernorat ya ville de Kinshasa. Ngai nayebi te nafutaka combien de projets, mama. Depuis en tant que ministre des Finances, ngai namemi budget de 4 milliards ti ba 16 milliards. Ekokozala na idée ya nombre ya baprojet oyo ngai nasignaka. Soki sikoyo chaque projet oyo ngai na signé ekomi mbeba, ekomi moto ayibi, est-ce eza ngambo nakozala nayibi nyonso wana? C'est quand même sérieux. Ngai na signé ndenge basignaka baprojet nyonso. Oyo ya 100 jours, oyokaka, bomonaka ministre Yav, ye moto asignaka te. Est ce que balandelaka ye? Aye kotémoigne, esili. Oyo ya Matata oyo babengi Kitebi, ye moto asignaka. Est ce que balandelaka ye? Non, balandeli mutu oyo azalaki kocontrôle esika mbongo ezokende. Ezalaka ndenge wana. Mais oyo ya ngai ekomi kaka batali kaka ngai. Rubota, moto azalaki responsable, balandeli ye te, nkombo ne ezobima te, malgré ke bacondamné ye, on dirait basali eloko te, kaka ngai. Bozomona bien ke ezalaki complot contre ngai. Et pourquoi complot contre ngai? Mpona barésultat nasalaki. Betela biso nano lisolo ya forage yango ebandaka. Ntango ntango yo oyaka, okutaka yango na niveau nini? Nakuti projet déjà basigné nyonso. Prédécesseur na ngai. Ezalaka nani prédécesseur? Sele Yalaghuli. Sele Yalaghuli. Akomeli ministre ya Développement rural oyo ya kala, alobi d'accord, nasi nazwi instruction ya hiérarchie, akomi yango bien na lettre ke nazofuta, nazoluka moyen, natala ndenge nakofuta, ndenge toyokani, nakosala montage mpona kofinancement nango. Nde esika ye asukaki. Ngai sikoyo na ye nazwi ntango, ngai natali, natali boye, natali boye, nabi ah, eza quand même mbongo ebele. Natali mpe entreprise yango ya Mike Kasenga, nabi mais ye eza premier projet na ye na makambo ya mai oyo, est ce que aokoka? Ngai moko nazalaki na badoute, nazalaki na badoute. Nakomi ah, entre temps Balampadaire yango ezalaki combien? Te, tozala na baforage. Non, non, ezalaki combien baforage? Ezalaki 1000 forages. 1000 forages. 400 millions de dollars, ça fait à peu près 400 000 $ par forage. Par Mais eza forage. Forage ya simple ya boye te. Eza bastation ya forage, donc ezali Différence, il faut bana mboka bacomprendre lelo, ezali forage oyo ndenge biso Mais soki tosalaka na bolingi koyoka baquartier te, te. Ata balobi ndenge nyonso, bokoboya na bino koyoka. Ezali bastation ya Station de forage. Forage. Donc ezali ke batie basali na château d'eau, réserve ya mai, et puis Batraité na mai mbala moko. Batraité na mai et puis batambwisi yango parfois 2 km, 3 km, bato bazwaka. Normalement eza projet ya ndenge wana. Le même type ya projet, tosala yango na Banque africaine de développement juste avant yango. Projet yango komona yango prise, tosala yango baforage misusu ematati ba 700 000 $, ebandaka ba 300 et quelques mille ti ba 700 000, selon bisika, selon profondeur, tout ça. Donc mpo na ngai, 400 000 $ par forage esali likambo ya grave te. Mais malgré wana, namonaki quand même que oyo oyo projet tosalaki liboso, oyo ezokoma ba 700 000, okomona kuna ke château d'eau basali ya béton armé ya monene, misusu ezokende ti ba 7 km. Ntango na compare na wana, nabi ah, naboyi te, tozalaka na ba 100 000, 100 000, mais oyo ya bino 400 000, nazomona eza mwa mingi. Bokende nanu botala yango lisusu. Bake, batali yango, mpe bazongi, babi non, biso comme tozokende vers élection, tokosala sacrifice, tokobakisa lisusu 340 stations au lieu ya 1340. Est ce que ngai nakoboya? Parce que nayebiki baprix ezaka baniveau wana, baprix ya bambongo ebele. Ngai nasali effort mpo nalakisa bango ke naza na mbongo, na besoin ya mbongo na bino te, nalingi mosala esalama. Naza na besoin ya mbongo na bino te, mais bobongisa quand même, bosala effort. Bake badiscute na ministre Rubota. Le ministre Rubota akomeli ngai, alobi non, bato oyo bandimiki babakisa susu 340 station ya forage. Motema na ngai ekiti, nabi bon, tobanda ofuta. Mais mpo nayebisa yo nyonso, avant tokóma na point wana, tellement nazalaki na badoute, nabengisaka directeur ya Banque mondiale oyo azalaki wana kala, français, monsieur Jean-Christophe Carré. Nayebisi ye toza na projet moko awa ya baforage, mais nayebi te soki entreprise wana akoka, mpo aza eza première fois asala modèle nani, projet ya monene Projet ya modèle modèle wana. Est ce que bino boza na moyen te na mbongo na biso epa na bino ke bosala le même projet ya 400 millions ya kopesaka bato mai? Abi ah, eza idée moko ya bien, tokoti labo, tokoki kotravailler. Mais au lieu basala noki, mpo bango bazalaka malembe malembe mingi, eza kaka na septembre 2023 nde baye kolobaki non, tosilisi. Tosilisi. Or biso tokomi pene na élection, tolobaki ke non, tosala noki mpo oyo ya biso esalama mpo toyebi Avant baélection. Avant baélection. Ndenge wana tosali neti tose rattrape moke mpo tosala banani wana. Et puis lisusu, bato ya Banque mondiale, oyo ya bango projet kombo nango PASEA, ezalaki un peu différent. Balobi te tosala baforage pamba te, tosala mpe balatrine na baclasse ya bana, na baekole ya bana. Donc ekomaki modèle mosusu. Tobi non, mosusu tolingi kaka basimple forage, bato bazwa mai, esalama mpe noki mpo bato basepela. Donc yango tobi, bon, comme c'est comme ça, tocontinue kaka na oyo ya biso wana, na bato na biso wana. Oyo ya Banque mondiale ekoya kobakisama après. C'est ce qu'on a fait. Maintenant, il fallait koaccélérer. Rubota asengi na ngai to accélérer. Entreprise wana esi e importé plus de 300 stations. Mbongo ebimaka, papa, en procédure d'urgence. Ça, c'est pas un problème, c'est pas un problème, parce que tosalaka yango na procédure d'urgence te, elingaki ezala prêt te. Et mais ntango nakomi mpona esalama procédure d'urgence, au même moment nakomeli mpe ministre ya Budget Boji, nayebisi: tala, nazofuta boye na procédure d'urgence, yo moko osala tout mpo orégulariser. Nazwa réponse jamais. Entre temps, toza bapoliticien, tozokende élection président, il fallait tosepelisa ye. Nani salama, tobandi kosala, tofuti bango te. Mais sikoyo suivi ya dossier eza ngai te, eza ministre. Ti lelo ata bapuits, ata puits moko? Non, basala, basala. Basala quand même. Mais eloko esika nde ezalaki mwa mabe, nombre ya bapuits oyo bango badéclaraki ke basali ezalaki yango te. Basala en dessous. En dessous. Mais bazosala quand même. Et pourquoi bazwaki retard? Mpo ministre Rubota nde ifale apesa bango bisika ya kosala, ye mpe kuna manœuvre. Sikoyo eloko ekweyisi Rubota ezali nini? Ezali ke ntango ngai nayebisi bango: mais bino bolobi ke bosali 89 station, ngai nasi nafuti mpona 200 et quelques stations, bozosenga su nabakisa, nakobakisa te. Na bloqué ka wana na mois d'août 2023, na bloqué ka wana. Bakomeli ngai soki combien, 10 fois. Nabi te, nakofuta su te. Po mbongo esi ebimaki. Esi ebimaki. Nabi bokokisa nanu mbongo bozwaki. Bolobaki mbongo ebele mpo bokende noki. Ngai nasuki ka wana. Rôle ya IGF sikoyo na kati ya nini? Mpo ye moto akontrolaka, balobi ya na azalaki na mission moko politique mpo nani, inspecteur IGF alingi te. Baprometaki ye soki osali bien ti mpona soki akwei, yo kozwa place na ye. Ye alingaka koma ministre ya Oui, d'abord amekaki nanu primature kaka na journaliste na ye wana. Amoni ke simbi te, akomi mokanisaka azwa ata ministre ya Finance. Azalaki baencourage ye, bato baencourage eza mpe bato bazalaki contre ngai. Donc basangani, basala montage ya ndenge wana. Et comme aza moto ya contrôle, soki ye alobi, bato bakanisaka nanu ke eza ya solo avant baréfléchir, bakanisaka nanu. En plus aza na bacontrat na bino nyonso oyo, bajournaliste oyo. Nakanisi na yo mpo oza na contrat epa na ye te. Eza nani? Yo na IGF. Ya solo? Natuni. Ah, mpo makambo ndenge elobanaka, nayebi te. Ah, mpo soki oza na contrat na ye, okomona ke bakodérange yo mpo na émission oyo. Nga moto adérange nga te, papa. Yo oyebi nga te, oyebi ngai te. Nga na liberté d'expression kosala na te mpe na mosala na nga. Ce qui est vrai, c'est que aza na contrôle ya bamédia ebele. Ah, ok. Ce qui est aussi un problème avec la démocratie, parce que d'abord un organe de kozongisa mpe yo mpo kontrolaka mpe, balobaka mpe yo mpo osomba bajournaliste. Mais non. Oza kolobaka na papa IGF. Non, na moyen natangelo mpe bakombo eza te, mpo bato mosusu mpe bajournaliste baza ya yo. Bali soki ngai nazalaka na esprit wana, ma chère, ministre des Finances, c'est pas l'argent qui manque. L'argentier. Donc, j'ai des fonds secrets, j'ai de l'influence, je pouvais acheter tout le monde. Mais je n'ai pas cet esprit. Moi, j'ai travaillé pour le pays. Avec l'esprit en était. J'avais une équipe de communication, c'est vrai. Tout le monde fait la communication. Mais c'est qui n'a sens que nasomba bato, défendre la promotion. Non. Ma seule promotion, c'est mon travail. Et mon travail, les résultats sont là. Moko te na mboko depuis mboko ezalaka asala oyo ngai nasala. Osalani? Ça, c'est la vérité. Osalani palpable. Mama, mama, kende kotuna baentreprise minière wana, tuna bango soki ata moko kozwa moko aloba: non, ministre oyo tosala ne cop, akitisa biso baimpôt moke, topesa. Oza moto bacommission te, 10 20. Je te dis, kende koluka. Yo ozwa te, papa. Kende koluka, je le dis ici. Projet ye kokata 20, yo biso toyokaki balobaki soki dossier ye pa papa Kazadi, il faut azwa 30. Mais lakisa ngai mutu. Je le dis ici, tokokoma na baprojet misusu, lampadaire, nalakisi yo ndenge nga natiaki bakale mpo mbongo elimwa te. Soki naza moto ya bacommission, ndenge nazala ndenge wana te, ndenge naloba non, bapesa bango mbongo, bapesa ngai. Je n'ai jamais fait ça. Na oyo wana kutu eza baprojet na ngai te, ya baministère misusu. Oyo ya ngai, centre financier na Arena, bomoni bino moko ndenge nasali bango nyonso nde baza na kanda na ngai wana donu. Non, il n'y a pas de donu. Maman, osomona Arena, basala yango na un an, bien na 2 ans. Oyo biso tosali eza miracle. Centre financier, tosali yango na 18 mois, c'est un miracle. Boyeba kope kokumisa eloko ya bien. Vous avez déjà vu dans quel pays basali 100 000 kilo, 100 000 mètres carrés en 18 mois. Ça n'existe pas. Bato ya mokili mobimba bakumisi kaka bino nde mpo mayele eleki bozo Mais soki tomoni esili te, tomoni esprit ya critique nde elata bino. Mabe kocritiquer? Kocritiquer yani mabe te, ekopesa bino makasi te. Oui, mais critique constructive, et puis critique ezalaka positive na négative. Soki eza bien, faut kondima, mais eloko wana Mais oyo arena oyo babimisi mbongo deux fois, trois fois, oyo deux fois, non. Esilaka te, arena wana. Budget nango eyebani, c'est 104 millions. Ebima nyonso? Comparé, non, na ndimi te, mais ngai nayebi te. Otika ntango yango, ngai nakenda, esilaka te. Mais comparé na baarena misusu ya Afrique, c'est la moins chère. Mais pourquoi bozoloba yango te? Pourquoi bozoloba te ke ngai bayokanaka première fois 125 millions, ekomi jour akosigner, ekomi 175 millions? Nani amatisi? Ah bon, bino bato ya investigation, pourquoi personne ne s'intéresse? Pourquoi l'IGF ne s'intéresse pas? Pourquoi vous là, les soi-disant journalistes d'investigation, bozokipe yango te? Bokende tuna pourquoi ministre alobi yango, eza grave. Botuna pourquoi, ndenge nini ekomaki De 125 de 125 à 175. Ça, c'est un. Deuxièmement, botuna ministre nini oyo asengaki ke baboma yango. Ezali ngai nayebisi président, président asoutenir ngai, tobomi yango. Yoka soki na otikala tranquille. Bongo francophonie, yo mpe batangaka wana? Non, francophonie kutu ngai naza na kanda na yango makasi. Oh. Mpo nayebi ke basali babu moko ya kosakana te. Badétourner mingi na francophonie, hein. Mais comme bazalaki entre bango, bayebani, basali makambo na bango. Moi, au contraire, bagangela ngai une fois mpo na kritikaka makambo ya francophonie. On alobi, mais tala, est ce que c'est normal ndenge emata boye? Mais en réalité, moi, je n'ai rien à voir dedans. Mais le problème dans ce pays, quand tu es dans la mafia, tu n'as pas de problème. Quand tu n'es pas dans la mafia, nde oza ba problème ebele, parce que tu déranges tout le monde. C'est ce qui m'est arrivé, c'est ce qui m'est arrivé. Mais pourquoi aucun journaliste n'a relevé le fait que lui, au moins, eloko ezalaki 125, bakomisi yango 175 millions, abebisi yango mpo azongisa yango na 104 millions? Pourquoi personne n'en parle? Non, il a surfacturé, il a surfacturé. Pourquoi personne n'en parle? C'est pas normal. Un pays comme ça, c'est un pays qui n'a pas d'avenir. Eloko ya clair, bozoboya kondima yango. Papa Kazadi. Pourquoi personne ne reconnaît que na makambo ya balampadaire, ngai nde na blokaki? Sikoyo balampadaire etiama combien? Bon, lampadaire ezalaki 2500 lampadaire. 2500 lampadaire sikoyo? Non, nde ezalaki commande à 2500 lampadaire. D'abord, sur le prix. Et c'est comment? Et c'est ekoma comment? Nyonso grâce na ngai. Soki ngai te, mais basi bakabola mbongo. Grâce na ngai, contre l'avis de l'IGF. IGF andimaki bapesa fournisseur mbongo, ngai naboyi, nabi non, 30 si ekoki, mosusu mosala esalama. Moto ya commission se comporte comme ça. Moto esi etiama? Non, esanga moto alia ya commission se comportaka ndenge wana. Alobi non, bosi bopesi 30, asala mosala, oyo etikali bofuta bafournisseur na ye po tozala sûr ke biloko ezokoma. Esi so mwana moto ya commission ase comportaka boye. Ça, c'est un. Pourquoi personne, bato bakumisi ngai te, kaka kofinga na yo mpe, kaka kofinga na yo mpe? Na ngai mpe? Ofinga ngai mpe. Mabe te, nosala mosala na ngai. Ofinga ngai. Mosala awa lelo. Mosala na bino ya kofinga. Mais nafinga yo te. Nalobi, na critique ngai tuka, nafingaka te. Papa na ngai edukaka nga bongo te. Mais soki na critique, Bofinga ngai. Naluka lelo, naluki yo te, Bofinga opesanga ngai. éclairage. Bofinga Nga nafinga ngai. te, papa, papa Nicolas Kazadi. Bofinga ngai ke naza voleur, ke nasali Kofinga boye, eza ke eloko nakimi. mosusu. Nga nafingaka Eza te, kofinga. Papa, eza kofinga te. Na même selo batweet na yo. Nga? Osala eloko te, na si na pardonne bino. Donc otanga batweet na nga, mais nga nafingaka te. Mais tolobaka oyo lokolo yango wana. Lelo tolobi te, toluka yo kasi opesa biso lokola olobi tofinga yo. Bon, lisusu Mais so oza politique, il faut ndima mpe kaka mwa wana. Yango na ndimi. Ondima kaka. Makambo ya nani, balobi surfacturation ya balampadaire. Makasi. Mama, lampadaire oyo bazoloba wana ya Solectra, 4900 dollars. Otali capacité nango, 60 lux. Lampadaire ya Proton ya groupe Raoji, 30 lux, donc la moitié nango na makasi, 6200 dollars. Mais wana bamoni yango te, eleki nango kaka boye. Kaka oyo wana nde balobi surfacturation. Surfacturation yango, ngai natie bakale mpo esala. Oza na baennemi ebele, hein? C'est ça le problème. Yo mpe kotaka mafia te, oza na baennemi ebele. Ah, olobi yango bien, mais nakota mafia te. Soki mpo na kozanga poste, botikala baposte na bino na mafia na bino. Ngai naza kuna te. Je suis heureux, Mais je suis bato mpe bien. bareproche Maman, moi. je suis libre, je ne manque pas. Bareproche mwa orgueil. Balobi obetaka mpe tolo mingi. Tu es émission moko osalaka, olobi obengi chef de l'État na téléphone. Balobi orgueil eleki yo, papa Maman, Kazadi. Orgueil eleki donc yo. ntango bazofinga nga boye, nandima, naloba, hein, hein, hein. C'est quoi ça? Naza yuma na bango? Naza yuma na bango te. Donc yo obenga tele, obengi mokonzi kaka boye, apesi yo mpe réponse kaka boye. Donc il faut oloba ngo. Bazo reproche bino, balobi makambo nyonso bino bosalaka na kuku, bolingi kopesa yango na pote, bozokitisa mokonzi ya mboka. Il faut oloba kaka kobenga mokonzi ya mboka. En quoi nakitisi mokonzi? Soki nalobi que grâce na soutien na ye toparvenir kobebisa cope moko ya bato, frappe moko ya bato ya 50 millions, eloko nini nasali na babe wana? Ntango balinga bakango na aéroport awa, ntango ministre ya justice atiaki mwa eloko moko, est ce que fallait oloba kaka mokonzi nde moto asova? Mponi bozotia? Asova ngai te. Kasi balobi ye moto asovaka yo. Asova ngai te. Ye nde apermetaka yo bima na aéroport. Non, mama, oyo apermeta ngai na bima ezali procureur général près la Cour de cassation. Azwaka injonction mokonzi alors? C'est faux. Ye asigné mokanda mpona bima. Nakomi na moment kobima, ministre na bino ya justice oyo nde akomi kosala agitation, afutifuti bato, bandi osala batweet, balobaki non, bakokanga ngai ke na kovoyage te et tout. Ye moto asali intervention contre la justice epai mokonzi chef de l'État mpo nabima te. C'est ça la vérité. Donc soki moto asali intervention, ezali ministre, ezali ni ngai ni chef de l'État, c'est tout. Alors, mais faut, vous le savez, vous avez la capacité de comprendre. Mais n'invitez pas une vous sélectionner Marama Oloba. C'est ça la vérité. Lui, il a fait une intervention. Ok. Papa na ngai, balobi, papa na biso Godin Mpoy alobi, en tout cas, gestion mikolo ya finance publique ya malamu te. Na ministre Sika, Doudou, Doudou Famba, topesi ye mbote. Mais ngai alengi natuna yo, ntango bana mboka balobi na ngai lokolo komona papa Nicolas Kazadi. Balobi mbongo ezalaka na mboka na biso. Ntango balobaka le Congo ne manque pas d'argent. Oh boye to. Mais yo moto oza osimbaka finance na maboko. Est-ce qu'on a vraiment l'argent na mboka na biso to eza mythe? Mama, mbongo, ngai papa na nga, papa na ngai aza économie, azalaki économiste moko de renom et il m'a éduqué correctement. Ayebisaka ngai toujours: la fortune, ce n'est pas la quantité d'argent que tu as, c'est comment tu gères ce que tu as. Et il y a des gens qui gèrent tellement bien le peu qu'ils ont que akobimaka lokola moto aza na mbongo ebele. Et il y a des gens qui sont irresponsables, ata azwi bamilliard ndenge nyonso, ekobebabeba kaka boye, eloko moko malongo etikali te. Nde problème towana nango na mboka oyo. Ngai naza na expérience wana. Namemi budget de 4 milliards na 16 milliards. Au fur et à mesure ezomata, barubrique mpe ezobakisama, baprime ezobakisama, banani ezobakisama, ti mpo osala mosala malonga, il faut obunda. So obundi te, ezokende kaka boye. Bomonaki te dernièrement bazwi 30 millions de dollars, oh, jeton de présence, bamikabi bango moko oto bango oyo oyebi yango. Donc c'est ça le problème de ce pays. Donc eza gestion na biso, biso moko toyebi nde ya kosala mbongo te. Mais c'est ça le problème. Je vous ai montré mpona baassemblée, sénat, na nani, badotation na bango oyo ya 2017 2018 ezalaki ba 5 milliards par mois. Par mois. Na 2022 23 ekomi ba 47 milliards, hein? C'est-à-dire presque par 10. Mais oza ministre ya finance, pa babi mbongo nyonso ya biso ya budget ekendaka na bainstitution, baprojet de développement. Okoki koboya yango te, papa. Yo moto oza moto ya mayele, papa no azalaki moto ya mayele, mais 80 ya budget kozalaka na bainstitution te, papa. Soki olobi yango, mais nde bato bakobeta masasi te. Oh. C'est ça qui m'arrive, yango nezoyela. Même bino kuna mpe balingi koyoka yo te. Mais c'est la culture congolaise. Tolingi jouissance mingi. Soki mbongo ezali, tokabola nanu, tokoréfléchir après. Mbongo ya projet eye, tokaboli nanu, tokoréfléchir après. C'est ça le problème. Mbongo eye, fonctionnement, tokaboli, tomipesi basalaire, baprime, tokoréfléchir après. Comment veux-tu expliquer que na premier mandat mobimba, l'État a créé 53 établissements publics ya sika? Donc c'est des gens qu'il faut payer et tout ça. Et puis on les crée en cours d'année, hein. Même pas de prévision budgétaire. Oui, on les crée kili kili. 53 en 5 ans. Donc, et puis ils commencent à recruter et puis ils n'ont même pas de cadre limite. Bah, comment recruter, bah, bah, tout ça. Comment veux-tu qu'on s'en sorte? C'est ça le fond du problème. Mais bon, yo moto okutana na mokonzi, oyebisaki ete ke ça ne va pas na conseil des ministres, bino kobeta lisoni? Toyebi, mais ezalaka matata. Kokanisa te eza simple, eza matata. Mais eza biloko moko, comme toza famille moko, famille Congo, il faut kozwa temps ya koexplikaka bato bacomprenaka, mais il faut mpe courage ya kosala makambo mpo koavancer. Erreur na ngai peut-être ezalaki nazokende mbangu mbangu mingi. Pourquoi? Parce que ngai naza na expérience ya bamboka ebele, donc nazomona noki ke ah, esika oyo eza mabe. Soki mbangu obimi fo mutu, balatisi yo kindoki. Motuna moko, bato balobi yo obundisaki bato bazali koloba Sele Yalaghuli azali kolinga kobimisa mbongo te. Yo mpo balobi ozalaki parmi bato bazali kose plaindre mingi na Sele Yalaghuli, baprojet nyonso ya mokonzi ya mboka azali kotia kaka stop, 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 stop. Ozwi place na ye, okomi, balobi Ofungoli nde g balobi epa na yo nde ezalaki. Soki babengi 5 millions, papa Kazali apesi, babengi bo babi eloko bandaki koluka yango. Nga lisolo nga nayebi, balobaka ke nga nafutaka te, naza moto ya bablocage. Wana ezalaka sele te, ezalaka yo te. Ngai mpe. Yo mpe balobaki mpe moto ya bablocage. Pourquoi? Parce que toza 100 millions ya bato. Ata osepelisi 50 millions, 50 millions mosusu bakoyela kaka mabe. Donc c'est ça le problème. Et pourquoi bato balingi mbongo ya ofele? Balingi mosala te, balingi mosala te. Et soki tocontinue kaka ndenge wana, mama, ata bacuivre na cobalt esali biso, esali ke tokómi na budget ya 100 milliards, tokoyokana kaka te, mpo toza kimia te, toza calme te. Des problèmes toza nango. Comment vous pouvez-vous expliquer que entreprise publique ata moko te esalaka babénéfice? Ata moko te. Nyonso to wana. Tout, longola kaka CNSSAP na nani, INSS wana, CNSS. Mais bango eza kutu entreprise publique mpenza te, eza bambongo ya bato. Mais oyo nyonso etikali, ata moko te esalaka babénéfice, ka baproblème. Mais tala bambongo bazomifuta entre bango. Omona baconseil d'administration, moto azoboke 50 000 par mois, mosusu 100 000 par mois. Mais bagani yo mpe balo bafonctionnaire bakoma ofutama ata Doudou Fwamba bagani yo nga na mwa songisongi. Ah bon? Na époque na yo, balobi bazalaki ya moko bafutami te, ya moko après 3 mois, après 4. Mais lelo balobi eza parmi wana bafuti yo mpo oloba ndenge wana. Po nga nakotia commentaire te. Wana ozokitanga. Nakotia commentaire te. Nga bakitanga te. Parce que olobi faux. Oui, nalobi faux mpo yo oloba vrai. Loba soki eza faux. Mais non. Mpo balobi ya réussir côté wana, bafonctionnaire bazofutama fin du mois, mais na période no ezalaka problématique. Tuna bafonctionnaire soki eza solo, nakokumisa ye, nakobeta maboko. Tuna bafonctionnaire bango. C'est tout ce que moi je peux dire. Ce que moi je sais, c'est que quand moi j'ai quitté le poste de ministre des Finances, je n'avais aucun arriéré. J'ai payé tout le monde. J'ai laissé 1000 milliards de francs congolais disponibles dans ma compte. Tout était nickel. C'est ce que moi je sais. Mais moi je sais que moi je suis député, je n'ai pas encore été payé. J'ai 2 mois de retard. Oh, bafuti wana bino mpe likambo na bino yango ya salaire ezalaka mpe secret d'état. So tolobi totuna mpe bafuti bino te. Olobake bafuti. Bon, ngai napesa exemple na ngai moko, mpe je suis encore un agent public puisque natouchaka mbongo 2 mois. 2 mois ebele. Donc voilà. Soki sikoyo lelo balobi, papa Nicolas, odéfinir bafinance publique na biso eza bien, eza assaini, ya kitoko, bafinance? Tozokende na nzela moko ya bien et heureusement que tozokende na nzela ya bien, mais nanu tokómi na point fallait tokóma te. Pourquoi? Parce que esprit ya kosilisa mbongo nyonso avant mosala esalama eza nanu makasi. Mbongo ezalaka, il faut koinvestir. Ngai namemi investissement na niveau moko. Ata des projets makasi oyo osali. Mama, mais bon. Ata mibale kaka, bana mboka bamona. Mama, oyebi ke mbongo nyonso totie na banzela nanu. Nzela nini? Banzela nyonso totie na bavoirie oyo, réparation ya bavoirie ya d'abord ya Kinshasa. Mais kotuna ngai exécution te, exécution na ngai te, mais mbongo napesa. Mais eza soki opesi mbongo, yo olandelaka te. Eza lokola papa bana apesi bana, alobi bosomba fufu na nini, okolandela te. Nakolandela likolo likolo, mais kolandela solo. Nani ifo alandela? Tokende koluka bango. Banani? Ministère de tutelle. De tutelle. Ye il faut alandela. Bacorps ya contrôle faut balandela, ça oui, mais ngai nakolandela likolo likolo. Mais sikoyo bazosilika Matata po ani? Mpo Matata mpe ntango azalaki na dossier ya Bukanga Lonzo par exemple, apesi ya ye mbongo. Sikoyo lelo bazolandele po ani? Problème ya Matata ezali que ezalaki initiative na ye. Oh, Bukanga Lonzo ezalaki ye? C'est-à-dire que azwaki, alataki yango, alataki yango, ye moto aza kozwa badécision nyonso. Sikoyo bato wana baza kos'exécute kaka na baministre, baza kos'exécute kaka. C'est pour ça qu'elle a tiré. Eza la même logique na baprojet misusu oyo ya banani, lampadaire. Lampadaire, pourquoi kobota moto akwei? Puisque ye moto azalaki responsable, eza projet na ye. C'est ça le problème. Et la différence, c'est que dans mon cas à moi, on veut me faire porter des projets qui ne sont pas les miens. Moi, le seul projet où on pouvait m'attaquer, c'est ça, oyo centre financier. Voilà. Mais centre financier, non seulement c'est le moins cher d'Afrique, mais IGF avait essayé à un moment donné. Bah, mais quand il pas ça là, ba chrétien et tout ça. Mais tant on a siliki na telemeli bango, ba comprendre, ye moko Alingete asali communiqué pour le que non, il n'a rien à voir, oyo nyonso eza bilobela. Asali na eloko moko ya mabe, tomoni wana te. Dossier, projet ezocontinue. Mais baimmunité lelo, mpo bana mboka, eza dossier. Papa Matata aza kose plaindre, alobi bo ya papa Kazadi, baimmunité na ye, tout ça. Bato bakomi lelo kaka kocomparer yo na papa Matata, mpo bazomona kaka ke ye mpe azalaka finance, yo mpe immunité ya ye bazolinga kolongola yango te. Moi, confusion moko ekoti wana. Moi, oyebi, Matata, c'est un ami. On a travaillé ensemble à la Banque centrale pendant plus de 10 ans. C'est un ami. Donc, malgré que tokabwana politiquement, naza na moi compassion mpona ye. Parce que même boza ba adversaire politique, nakosouhaiter moto mabe te. Nayebi kakwei na faux pas, nazokele mawa. Mais esika confusion azosala, confusion azosala, c'est que pas seulement ye na bato misusu, c'est que ye basali, basilisaki instruction préjuridictionnelle, donc c'est-à-dire parquet basilisaki yango déjà, bakomi na niveau ya jugement ya tribunal et basi balobaki baimmunité na niveau ya Sénat na législature passée. Donc c'est fini, on ne peut plus faire marche arrière. La loi ne prévoit pas que parce que banommer yo, baélire yo, après babandela lisusu, non. Rétro, rétroactivité. La loi ne prévoit pas ça. Ah, ok, donc ndenge aza wana, aza so na baimmunité te? Non, sur ce dossier là, ça va continuer quelle que soit élection na ye, sauf peut-être soki aza élu président de la République. Wana oui, la loi prévoit que toutes les poursuites sont bloquées jusqu'à la fin du mandat. Du mandat. Mais pour non, ça doit continuer. Yo conseiller nini? Akende kaka kosamba? Moi, je vais vous En dire tant qu'ami, hein? Moi, en moi, j'avais même des doutes sur les accusations contre lui, parce que nayebaki pas Alingete, je connais la légèreté de l'IGF. Donc j'avais des doutes. Moi-même, j'ai été victime. Donc j'avais des doutes sur la consistance des accusations contre Matata. Mais quand le peu que j'ai entendu là, j'ai dit non, là, ton honneur est en jeu, tu dois aller t'expliquer. C'est ce que moi j'aurais fait, c'est ce que moi j'ai fait. J'ai fait ça. Mais oui, moi j'ai été au parquet combien de fois? Avant même, yoka, oyo ngai, avant kutu Parlement est autorisé. Nabandi kotia bango pression ti babandi koyoka ngai moke. Ti balobi non, esika oyo bakoya koreprocher biso, il faut to régulariser. Bakomeli Parlement, Parlement ecréé mwa commission moko boye dirigée par Guy Mafuta. Baentendre parquet, baye koentendre ngai. Je crois que c'était le 15 juin 2024. Ntango bayoki ngai, bayebisi ngai non, mpo na biso procédure oyo balandi contre yo eza illégal. Procédure oyo balandi contre yo eza illégal. Il fallait pas babanda kointerroger yo avant autorisation ya assemblée. Deuxièmement, mpo na fond ya dossier, selon oyo toyoki epa procureur na epa na yo, tozomona te place na yo wana. Donc mpo na biso, commission wana spéciale, tolingi toboya yango, ke batika ba bapoursuite contre yo, banani, audition contre yo. Ngai sikoyo nayebisi bango non, ngai moko nasengaki bayoka ngai avant. Soki bosali ndenge wana, ekozala neti boprotéger ngai mpona kocacher eloko moko. Naboyi, nalingi tokende ntina suka. Boautoriser ke bayoka ngai. Oza sûr? Oui, naza sûr, po mpona biso tozomona eloko moko te ke baentendre ngai. Non, naza sûr, botika tokende ntina suka. Nde baye kodécider te. Bavideo ezali, tala video ya Guy Mafuta ntango alobi siko, ntango akosala rapport sikoyo na plénière, a expliqué bien, alobi non, l'honorable Kazadi lui-même a souhaité être entendu, donc compte tenu de ça, tu autorisé. Voilà comment un homme d'État se comporte. Donc lelo balampadaire yango baposa quand même, baposa quand même. Nasilisa sikoyo. Nake na parquet, ensuite procès ebandi. Procès ezalaki public. Soki okei na site moko babengaka soki Droit et Justice, okolanda yango nyonso. Do eloko kobomba eza wana te. Mais curieusement, bino nyonso bajournaliste bolingi ata koyoka yango te, bolingi kaka kobwaka kaka banani ayibaki ceci, cela. Mais bolanda, bolanda dossier, bolanda oyo balobi, bosenga barapport, boétudie. Bino bato investigation bolingi yango te, kaka kofinga, kaka kofinga. Wana ekomi Papa wana azobwaka bajournaliste d'investigation. Ngai nasi naloba na plateau, nazala nanga journaliste d'investigation te. Ngai mosala nango, moi, c'est l'interview. Hein? Bainvestigateur na bainvestigatrice bazobwaka ya nde bino. Papa, papa na ngai, lelo oyo soki mwana mboka alobi kasi esika nini balampadaire yango batia na baforage? Mais maman, bokende tuna bakolo lampadaire. Jacques Ngobila est là. Donc, mais toke Daniel, Daniel Bumba est là. Mais nga na koyebisa yo kaka, puisque Ngobila boyango, Ngobila boyaka. Nga na koyebisa yo kaka oyo nga Ah. nayebi. Oyoka bien. Ezalaki 2500 lampadaires. Bafournir, je crois, 1900. 1900. Batie tie tie na banzela nyonso. Etikali Etikali ba 600. 600. 600 yango, il fallait ezala, je crois, na route de Matadi. Route de Matadi yango, babandi kotimola mpo batia banani, bapike, batia balampadaire. Entre temps, Daniel Bumba azwi ebonga ya gouverneur. Daniel Bumba asengi entreprise, alobi: "Non, bostope nanu wana, mpo biso tolingi totia yango na nzela mosusu oyo ezotongama. Tolingi yango esu kuna te." Bango balobi: "Bon, problème eza te." Mais entre temps, biso tosali badépense déjà, toperdre mbongo na projet wana kaka mpona makambo ya IGF. Mais tosali badépense, totimoli awa et tout. Sikoyo so toke kotimola place mosusu, nani akofuta biso? Babi: "Non, bondima kaka, tosala ndenge wana." Bandimi, baozela. Ça fait 5 7 mois, gouverneur azokoka koyebisa yango te ke botya yango esika boye, esika boye. Donc tout le matériel est là, eza bloqué. Eza bloqué, mais koya kobeba te? Ah, et justement, Oh c'est là ça le là. risque. Surtout que, donc les 600 lampadaires mm. etikali wana eza bloqué. Surtout que lampadaire yango esalaka na babatterie. Na ba batterie. Batterie wana kobeba. Eza la garantie ya 4 ans. Oh. Mais soki ocompte temps esalaki na Matadi, Eleki déjà 4 ans? Tokomi déjà ba 3 ans. Oh là là. Natangela opo oyo oyebisi biso. Arena oyo ya biso eza le moins cher. Bayebisi biso Kigali Arena, 10 000 places, 16 millions d'euros. Non. Dakar Arena, 15 000 places, 16 millions d'euros. Kinshasa Arena, 20 000 places, 105 millions d'euros. Maman, est-ce qu'on ndimi yango mpena basala 10 000 places na 16 millions d'euros? Ata yo moko. Lokuta, hein? Non, c'est du n'importe quoi. Mais c'est ça. Nani napesi yo bachiffre wana? Soki eza ye, benga na ye. Soki eza ye, benga na ye. Bachiffre ya lokuta. C'est faux, c'est léger. Arena. Arena na biso, ça coûte combien? 104 millions. 104 millions? Oui. Oyo basignaka wana, oyo nabebisa wana, 175 millions nabebisa. Ah, ok. Oyo bauti kosigne kaka na baturc na Mozambique, 15 000 places, biso 20 000, hein? 15 000 places, 178 millions. Ok, papa na nga, tozwa tosilisi, je crois, contour ya procès, contour ya balampadaire. Balobi tokende koluka papa Gentini Ngobila. Babiso il faut bana mboka balingi bazwa réponse. Ata bozoboya koloba, mais eza eloko moko il faut kaka boloba. Tokende na sujet mpe mosusu oyo ali moto ya finance. Protocole d'accord oyo biso tolingi tosigne na baaméricain, balobi mpe baboyi yango, bapesi biso esu 2 mois. Est ce que eza na avantage na biso? Mama, eza na avantage na biso makasi. Na ndenge nini? Maman, ça fait combien d'années que bazozwa biso baminerai ya ofele? Non seulement bazozwa, mais bazoboma bana, bana Congo. Tozwi occasion ke bato oyo basalelaka baminerai wana, toyokana na bango en Fara direct. fara. Fara fara. Bongo toboya? So oboyi nde baloki yo. Sikoyo bandoki misusu bakomi kocritiquer yango kaka mpo balingaka te eloko ya bien esalama, balingi kimia te. Place ya Rwanda na kati, Rwanda aza azopese te na kati? Non, dès lors que toyokani ke tosala yango na ndenge ya bien, ezali accord de paix. Accord de paix yango nde tozoluka te, ezalaka na baconcession. Ezali accord de paix to accord économique? Et les deux. Les deux vont de pair. Il y a un accord de paix et puis un accord de coopération économique pour construire l'avenir ensemble, parce que tokozala kaka ensemble, bakozala kaka pembeni na biso wana, tozalaka mpe kaka awa. Donc soki tosali erreur te ke toyokani te, bakoprofite kaka na bafaiblesse na biso, na badésordre na biso, mpo bamonelaka biso nde bamonela biso pendant 30 ans. Donc si on veut mettre fin à ça, tokanga mingi na bango, toyokani. Donc biso tozopesa ndenge bana mboka bazoloba, biso toza kaka bapourvoyeur, biso topesi bango, biso tozotransforme eloko moko te, po bango nde bakotransforme, bakopesa plus value. Non, non, les détails doivent être discutés. Nous, on va transformer aussi, mais pour transformer, il faut de l'énergie, il faut de l'organisation et tout ça. Mais c'est pour ça que dans l'accord, on a prévoir comme énergie, comme barrage et tout et tout. Non, c'est un très bon accord. Maintenant, c'est un très bon principe. Maintenant, là, dans les détails, ça dépend de la qualité de la négociation de la. Et il faut tout tinda bato moko baza mayele, bakoyeba kodéfendre baposition na Mais balobi surtout banani, banani baza kuna, papa? Oyebi ata bato baoswaka mpo na biso? Non, toza quand même na bato. Maintenant, c'est vrai que makambo na biso ekotisaka bato doute mingi, mpo bayebi biso. C'est ça. Bayebi biso, bayebi biso. Toyebi ata bato baza kosolola kuna te. Kaka moto nayebi, mama Wagner, bango nyonso batikali toyebi. Non, mama Wagner azosala mosala moko kitoko. En tout cas, ye aza na bazoba na biso ya awa te. Mais il faut faire attention, parce que epa na biso, je vous parle en tant que ministre des Finances d'expérience, je sais que bato nyonso bakonfondaka intérêt ya l'État na intérêt privé. Nde esika mabe ekɔtaka. Alors si on ne fait pas attention, on perd de crédibilité na biso. Mais je pense que le président est tellement conscient qu'il ne va pas faire cette erreur. Est ce que mokonzi abrader mboka te mpona pouvoir na ye nde bana mboka bakoloba? Non, mpona kimia ya mboka. Ateki minerais, abrader Non, mboka, maman, ateki banini. Ça, c'est léger. Est-ce que okondima que pour la première fois toza na opportunité ya kosilisa bitumba wana libela? Non seulement tokosilisa bitumba wana libela, mais influence oyo ya mabe oyo ya Rwanda wana ya 97 ya AFDL, tobomi yango mpe libela. Mais eza délivrance, eza délivrance ya mboka. Est ce que Barwandais, ils vont se laisser faire soki eza na avantage na biso ndenge bino bozoba? Est ce que eux, ils vont se Non, laisser faire? Eza mutu nyonso akogagner, tout le monde va gagner. Mais maman, depuis 30 ans, Barwandais baprofitaka kaka na babuzoba na biso. C'est ça qu'il faut comprendre. Oyebi ngai, otuna ye ngai mpona ndenge bazofinga ngai matin, midi, soir. Ngai nayebi ke soki ozo affronter likambo, ezalaka na ntina. Soki biso tovivre humiliation wana pendant 30 ans, eza mpona biso moko. Et moi, j'étais conseiller financier du ministre des Finances en 90, de 94 à 97, ntango AFDL ekoti. Ndenge bahumilia biso na époque wana, nazalaki mwana moke, j'avais même pas 30 ans. Ndenge bahumilia biso na époque wana, etikala awa. Ngai makambo na bino ya baAFDL wana, nandima yango jamais na vie na ngai. Après nake kosala libanda et tout, ntango naye kozonga sikoyo na position ya ministre ya Finance, nalobi Nzambe alingi ke peut-être tour oyo tolongola humiliation tozwaka na 97 wana. Malheureusement, armée na biso ezalaki na rendez-vous wana te. Armée na biso ekokaki makambo te. Tokei na ndenge ya diplomatie, ezali chance. Pourquoi ezali chance? Parce que toza na bainstitution eza en place. Président akutaki kozala élu, élu proprement, moto moko te akoconteste yango. Contestation eza makasi. Sur l'élection Élection à du président. 7 jours oyo, Maman. contestation ezalaki. Maman, vous pouvez contester peut-être sur les législatives, bah, mm. Banani, mais présidentielle, Ya président te, hein. c'est impossible. Aucune bombe. Et donc, c'est parce qu'on a cette chance-là d'avoir des institutions. Parce que bitumba ya AFDL, bah, qui ezalaki mpona bainstitution, alors que ezalaki mpona baminerai. Mais tout oyo ekokuta biso, toza na bainstitution. Yango wana, na bango ebeti poto. Eza chance na biso. Sikoyo, on fait cette négociation, on finit la guerre et on continue la démocratie. Sikoyo awa balobi Corneille Nanga, rébellion, yo ovivaki AFDL ndenge oyebisi biso. Est ce que rébellion ezosalama lelo na Corneille Nanga eza na basimilitude na oyo esalama ya AFDL? La seule similitude eza motema mabe ya Barwandais na batraître congolais balingi kosakana na mboka mpo bamoni biso bazoba. E baza mpe na tokoki mpe kocomprendre ndenge bamoni biso bazoba, puisque façon tozogérer makambo parfois epesaka mposa ya koloba me bato oyo bazocomprendre te baa na mboka monene, baa na mboka kitoko. So bakocomprendre te, biso tokokipe yango. C'est ça la seule similitude. Mais Mais ya tour bazo-obliger oyo bango bakutani na mokuwa. Mais bakovanda te autour d'une table, bakosolola te na M23, tosolola bango te? Non, à la, mais basi baza déjà ensemble, bavandi déjà na mesa. Bavandi déjà na Doha, hein, baza kosolola déjà. Papa na ngai, balobi biso toza makasi te na lobi. Oza ministre ya Finance, mais nayoki quelque part balobi mokonzi na biso bimisi mbongo ebele na balobi. Rôle ya lobi ezalaka nini? Justement, lobby ekoki koya kosalisa yo soki yo moko oza sérieux. Mais soki yo moko sérieux eza te, ekosalisa, ekocompense buzoba na yo te. Yango wana président alobi non, botia motema mingi na balobi te, biso nde faut tozala sérieux. Et heureusement, Baaméricain mpe bamoni mpe ka même vision. Balobi non, faut tosolola, faut tosolola entre biso. Kotia mbongo ebele na balobi ezopesa image moko ya mabe. Yango nomoni ke balongoli banani. Balongoli balobi, me mbongo eke ebele, hein? Mbongo ekendaki mwa ndambo. Oh là là, oyo ekoka kosala ata mwa baprojet mosusu sociaux. Mais oyo ya 5 millions wana efutama te. Ya solo? Efutama te, heureusement. Mbongo ekomaki te, bazongisi oyo. Parce que baannuler yango. diplomatie ya mokonzi eza mpenza agissante ya solo. Mama, eza Ça makasi. porte des fruits. Mais yango tokomi na point oyo te, mama, mama, ata nyonso ebongi te, mais na point oyo tokomi ezali mpo bakomi koyoka biso. Diplomatie eza nanu bien te, toza nanu makambo ebele, baeffort ebele ya kosala. Toza na chance ya kozala na ministre moko ya bien oyo azoloba bien, mais ce n'est pas suffisant. Il faut un réseau d'information, d'influence, de Carnet d'adresse biso tozangi, hein? Oui, mais c'est sérieux. Ti lelo tozwi ka carnet d'adresse wana te, Sérieux. Papa. Nde tozangi, parce que soki oza sérieux, soki liloba no ezali ke ntango yo olobi, bayoki yo, c'est ça la force. Papa, tozokema le. Ngai ozoloba na ngai, qu'est-ce que moi j'ai fait? Moi, je suis le premier ministre, le premier ministre des Finances qui a terminé un programme avec le FMI, programme na FMI. Ozwi tosi asala yango te. Non, jamais. Ba na nini PPT wana. Non, c'est pas la même chose. C'est pas la même PPT, chose. c'est pas la même chose. Et, mais Muzito, mais moi j'ai fait ça parce que pendant 3 ans, ce que je disais, c'est ce que je faisais. Mais FMI mpe ebongisaka mboka te, edaka mpe na développement te. Non, Ba FMI maman. balobi yaka nde koboma biso lisusu na Non, Afrique. c'est Comment faux. vous soki totali Ibrahim Maman. Traoré, Ibrahim Traoré aboyi coopération na ba Mais na voilà. ba na ba na ba ba na ba ba institution ya ba Bretton Woods wana. Oyebi ke Burkina bakuti kokomela FMI sikoyo, bakomeli Nini? bango, basengi bango aide. Basengi aide. Vérifier. Ya solo? Vérifier. Donc wana solo bakosa Mais biso. non mama, réalité ezaka réalité. Ah. Bino nde bolinga populisme mingi, bokende kaka na populisme, bokokufa. Ya solo? Mais mboka mpe elingi populisme mingi e, yango nde koboma mboka. Donc bakomeli bango na kuzuke, baya kosunga bango, hein? Nazoyebisa yo, kende kovérifier. Ouais, tokovérifier, mpo nga biso tokaki mpenzaki bakati coopération. Kende kovérifier, okomona. Mais balobi, papa, soki mboka mpe ezogérame na mwa kpanka kpanka kpanka, balobi bino bato ya UDPS, yo oza d'abord na kani Kabundu to oyo mosusu, Kabuya to? Naza na camp te. Ngai, camp na ngai eza UDPS, point. Mais eza mibale, boza na deux secrétaires généraux. Eza kaka moko, eza kaka kolanda biloko wana te. Mais image bozopesa biso yango wana. Non, nga mpe nazo regretter image wana parce que on mérite pas ça. Eza kaka oyebi, c'est un pays jeune, les gens sont jeunes, démocratie yango eza sika, mayele nano ekoti bien te. Mais il y a qu'un seul parti et c'est le plus grand parti du pays. Donc oyo ezosalama wana eza mawa mingi parce que le pays se renforcera à travers les partis politiques et c'est dommage que le plus grand parti, qui est un des rares partis qui a une vraie histoire de combat, ekota na makambo ya boye. Bino 32 ans de combat na bino, en tout cas batie bino na pouvoir, eloko te. Mama, eloko te, mais tobimisi mboka na makambo ebele. Mbula oyo ezobeta oyo, bato combien de morts? Mama. 10 morts. Mama. Bozobongisa banzela te, Kinshasa ezokufa. Ça c'est vrai. Mais qu'est-ce que vous faites? Nayebisa yo, étendu ya baproblème oyebi, mboka na biso basi babotaka 6 enfants par femme. Ok, moyenne. En moyenne 5,9. Donc ça veut dire que au fur et à mesure osala baeffort, bato bazobakisama et donc il faut mbongo mpe ebakisama na mayele. Bongo mbongo ezangi na mboka oyo? Eloko bala mboka baza komituma, est ce que na Congo mbongo ezangi? Quand les gens détournent, okoyoka 500 millions, 100 millions, 4 millions, 5 millions, les gens se demandent, il y a l'argent. Non, d'accord, mais même na badétournement wana, il faut koyeba oyo ya solo na ya lokuta parce que la même bouche là qui est censée dire la vérité ekoloba elobi vérité awa, lobi elobi ya lokuta. Mais ce qui est vrai, c'est qu'il y a encore beaucoup de gaspillage, il y a encore beaucoup de détournements, on ne peut pas nier. Et petit à petit, il faut que ça. Raison pour laquelle moi j'ai dit que à partir pour que tout tout dans le niveau moko, il faut que chaque année, ndenge balandelaka ba entreprise pour impôt, balandela pe ba individu. Oyo na mutuka, batali mutuka yango asombaki yango quand, asombaki yango ndenge nini, oyo ndako asombaki yango wapi, tout ça. Si on fait ça, bato bakobanga moke. Donc mbongo na yo, il faut que Coercition eza oui, te, hein? Mosala na yo oyo osalaka ejustifie vie na yo. Mais soki otali ville ya Kinshasa lelo, papa Nicolas Kazadi, yo voyageaka, okendaka poto, pourquoi ville na biso ezobeba? Qu'est-ce Bon, qui manque il y a na un ville autre na biso? Problème aussi. Na ville ya Kinshasa. Il y a un autre problème. D'abord, la ville n'a pas assez d'argent. Budget nango eza moke. Po mayele ya kobimisa mbongo ekoki nanu mpenza te. Deuxièmement, système politique na biso. Oyo ya ba jalelo na ba nani, makelele, tout ça, ba folklore wana. C'est pas un système qui favorise bato ya mayele na bisika ya bisika ya mayele. C'est un système qui favorise baaventurier, bato bakoya wana, bakosi bato, basali makelele et tout et tout, bazwi baplace, bakomi diriger na ndenge na bango, alors que dans tous les grands pays qui fonctionnent au monde, akenda baesika clé, eza bato moko qui ont été préparés vraiment mpona yango. Surtout bino na UDPS, bopréparé te, hein? Mais Bino mpenza non, kotola c'est bopréparé te, papa c'est un Nico. Problème Boza 2 général. 3 5 6. C'est un problème Na UDPS. général, c'est un problème général. L'UDPS est minoritaire dans le gouvernement, bato mingi bauti Mais l'Assemblée nationale, vous êtes majoritaire quasiment. Non, mais tout le le gouvernement. Assemblée nationale, la même chose. Je vous dis que quand il n'y a pas de débat constructif, il n'y a pas de parcours constructif, il ne faut pas s'attendre à des miracles. Il ne faut pas s'attendre à des miracles. C'est ce que nous vivons. Soki balobi tokomi mpenza na suka au côté gestion na bino sur 10, po tokabwana, okomi côté combien? Nazalaki na discussion moko na ndeko na nga moko il y a 2 jours. Toza kocomparer régime na biso, régime ya Kabila na régime ya Mobutu. Na répondre ye boye, nayebisi ye: limbisa ngai, soki otali ba trois régime, mpo na ngai le régime Je ne suis pas satisfait du régime Tshisekedi, mais pour moi, c'est clair que le régime Tshisekedi est celui qui a fait le plus d'efforts pour faire progresser le pays. Kabund alobi vous êtes des jouisseurs. Non. Bobimisaka mbongo na baparadis fiscaux, ekotaka na Mais ouais, baavion, ezokende. Mais batuni aya olakisa esika nini ebimaki. Boza Pourquoi bajouisseur azolakisa te te? Ya solo? Non, jouisseur, c'est les Congolais qui aiment la jouissance. Les Congolais aiment la musique, ils aiment la fête. Ça, c'est une nature congolaise. Malheureusement, ils ont bête, mais malheureusement, il faut les accompagner dans mosala. Mosala eza moke. Et il faut comprendre que mboka lokola oyo ya biso, toimportaka nyonso, toimportaka bamaïs, banini. Yo, est-ce que yo moko, est-ce que l'on a quelque chose? Nga aza mwa matembele nanga na nsima ndako. Bah, c'est bien, il faut continuer. Mais sikoyo ozo comparaison wana sous Mobutu, bato bazosentir ke bazo ezobeba de plus en plus. Non, c'est-à-dire que les défis deviennent de plus en plus importants. Et puis, mboka tohéritaki ekweyaki mingi. Mais il faut comparer effort pouvoir ezosala. Effort oyo pouvoir oyo esali, par exemple, pour l'éducation primaire gratuite. Nga nayebi oyo ya ke gratuité? Oui. Balobi ese ekufi te. Non, tant tozalaki bana mike, gratuité ezalaki. Mobutu aza kosala gratuité. Mais le même Mobutu, nyonso eye kokufa. Avant akende, fallait kobandela. Kabila asali yango te, Tshisekedi aye kozongela yango. Donc asali effort mpona kozongisa eloko ya bien, mais il faut temps, il faut bamoyens, il faut sérieux, tout ça. C'est ça le problème. Donc quand je compare les trois régimes, je dis que le régime de Tshisekedi est celui qui a fait le plus d'efforts pour progresser. Ça ne veut pas dire qu'il a donné plus de satisfaction, c'est pas la même chose. Ok, merci papa Nicolas Kazadi. Mais moi, motuna na nga, prochain gouverneur tokoyoka eza yo ya Banque centrale? Na ndebi te, nayoki yango na baréseaux sociaux wana, eza babino te. Nayoki yango na baréseaux Biso na sociaux. rumeur na Congo, 9 Mama, na mama. 9 sur 10 ezalaka solo, hein? Mama, nayebisa yo, gouverneur ya Banque Ya Banque centrale centrale. Aza élu, aza nommé pour 5 ans. C'est un poste neti bamagistrat, tout ça. Donc ezalaka na barègle nango. 5 ans, po alongwa, il faut adémissionner ou bien banommer place mosusu. Nazomona te eloko nini asali mpo balongola ye esika aza wana. Donc mandat na ye ekosila na 2026. Donc nyonso eza kaka babilobela ya bato, nayebi te, hein. Mais so banommer, okondima na yo? So banommer, okondima Non, na yo? j'appartiens à un parti politique, je suis au service de mon pays et de mon parti et du président, ça, il n'y a pas de problème. Mais il faut dire les choses comme elles sont. Ok, donc sikoyo eza nango vraiment parmi baambition na yo te ya kozala gouverneur. Bino mpe bacongolais, botika mpe mwa songisongi. Papa nani, Nicolas alobi soki bapesi ye, akondima na ye, puisqu'il est au service ya parti politique na ye ya UDPS. Mais UDPS mpe ezopia biso mwa soni ya ndenge yo moko olobi. Bomeka nanu kobongisa na UDPS, grand parti, ndenge papa Nicolas alobi. Bobunda, bolakisa biso fruit ya kobunda na bino, mpo bozolakisa biso ezopia biso mwame. Merci papa Nicolas Kazadi, en tout cas, d'avoir permis à ce que tokoka kosolola, mpo ochrétien biso trop bajournaliste. Depuis émission moko nalandaki, ochrétien biso fort. Yango alobi te, nakozongisa chrétien wana, nga moko nakoluka ye. Bien ke yo olobi toluki nga, me tolukani kaka. Mais attends, la chrétien bino, Ah. tozaka ensemble. La preuve, c'est que tokutani lelo. Tokutani kaka. Merci en tout cas. Bosabonner massivement dans la Lyon TV officielle mpe na betando oyo bokomona émission oyo. Merci na papa Nicolas Kazadi mpe merci na bino batéléspectateur na téléspectatrice na biso. Tokomonana mbala nsima.